Ma bozali e bambo te na bino oza mama mondiale internationale o toa kakapoto so la communauté pe le loto eko solo le kolo ezali pasi pe mawa makambo ndeni toko sala na liste ndeko simba bokebi ya boire ya manger na suka okoyoka audio simba bokebi makambo minene minene o tozo mona ndeko na biso Denise oyo azalaka na Belgique na Bruxelles na o bande la bino ne bandeli oyo abota na mokonza mboka ndeko Denise tangu ye balingana ki na mokonza mboka wana mamwasi o papa mokonza mboka bali azalaka aide soignante azalaka infirmière teme aide soignante ndeko na biso o lelo akomi mokonzi abanda ko sala te azaka ba histoire moko SCP c'est tout ce qui bolingi bo vérifier moko na ki ko sala meeting ya ngalinga penza makambo na ina ba belge te ba belge kutu ba bimisela ye ba contrevention bino moko boyebi oyo afrodaka na ba train na mususu oyo afutaka na solo ba mabete na lingi na nga awa bato yo bazali ba ecoliste ecoloniste te ba tribalisme boye la nga te na ba tribaliste qui tribalisme awate ba tribalisme ba tribaliste boya wate tolo ba makambo ekolo o esangisa biso na so drapeau moko ba bimisaka ba belge ba bimisaka po ba lakisa eke o banda ko sala te ndeko na biso bino moko boyebi azalaka na bar moko banda ko mela le calebasse ba tunos banda ko te kuna abanda ko sala makambo ya politique ko landaka papa ne na simati papa ayeko tika biso yepe ayeko zwa mwa mouvement wana bango sikotan papa tika ka biso batu ba boyaka eza na groupe belé yango mona ka kombata ba kabwana bino boyeba ka lokote boye boyebi tamusu makambo penza te nazo expliquer bino ba kombata ba kabwana ka po ba misusu ba boyaka ye balobi pona nini ekomi lokwa ba église ya Congo papa kufi bozwi botie mwana nga naloba ka vérité sueyo mela doliprane mela dalfaga kendo lala nga naloba vérité rien que la vérité alors tangu papa akufaka ba esposa kaye kote mo babenga na Ezel po bio yebite sal boko yaka na Ezel kuna bataka papa batu bayaka ko yemba bo monaka ba musicien meme ba watanabe ba yaka kuna bo monaka ba musicien nyonso komba ebandi ko kabwana batu ebele balongwa ki parce que ba linga kite modèle ba mbaye ba ki kende ko na bango a vivre kana potwa wa bon peut-être ah, si c'est qui n'est pas classé mal bara français, bien mon amour kondi, mais peut-être, bah, mon ami qui est, ah, aza penda compétente, bah, m'sou a mon aka aza compétent, bah, m'sou s'ma lobby, bah, m'de kon abiso ye kolo yo, nan ba zoa pouvoir te, alors tout chaka ka ye a remplacé papa na ye. Bah, tout m'sou m'sou ba, ah, na politique e zala rabongo te, alors, mi kolo m'sou sou, ya ye kolo moko na papa na biso a moko zaboka, bah, longwa idepes, mi kolo penzo ba zaki na papa. Balobi papa ti akufa aloba ke mwana na ye tokoki kotia ye jamais papa lingaka te de son vivant mutu alingaka batia ndeko na bi papa president na biso lelo otosana ba respect na ye ezalaka mama na ye obika mama so aboti mwana na ye mais papa alingaka ngote to yebite lisuni ando mona mwana so pe mwana saka competente so ki nini abana ko linga ngote ande ye mo aboko li mwana na ye pourquoi ando linga te tam so ando mona ba trahison na kati ando mona tam so a mwana nga abala rwandaise do papa bande ko réfléchir entre temps mama na biso o ya bota mokonza mboka azala pe angolaise entre temps pe ba noko na ye pe a kote ba ngole pe ba linga ki teke ye azwa kaka mwana a mwana oya liboso ya boya po papa papa ona sana bana ne mususu ya oya bota liboso mwana ya mama oyo ya balaki o mama na biso Martha yende ezalaki papa na biso bref tangu papa na biso bande ko tambola ko kende kende ba ambiance na ye na moi baka baba ona zo baba le kalebas eza na matonge mutu nyoso ke kutuna boke ne kutuna tanga nome la mwa moko na ye bazo tambula pe na batu mususu bo mona ba kombata awa musu ba deklara ba whisky na ngo melaka azaka ne pe muta chacho muta mwa mulangi na ye pe ba kamaradi na ye pe
azalaka na bango baso sala politique baso tembo la boye en tout cas pendant on a poto na yebi na ngate soka sala mendenge ba belge ba lobela afuta ba taxi te asala te donc mama na biso obozo mona lelo obo mona longi osiko yenda zaka aide soignante a même temps zaki na basi mi balé oyo pe kuna obozo yo ka lelo obozo finga lelo oya mpela wana to okota pe na makamu na ye ye pa bande ko sala nde yo yebi ka biso basi ba africaine to ba ko dépanner mobali surtout soka zaki mwana abota ma mwana ya ye amana o dépanner na ba parents na ye bango baso dépendre baso dépanner ye eh wana mama na biso bo mona oyo mama presidente alelo azalaki na makasite ya ko bundisa mbanda wana po mbanda zalaka jeune obozo mona lelo yo azalaka jeune azobota na papa na biso mama penza pa zaki na position te batu mususu mazo lo ba oh mama bandaki ko bala te mama zaki bo to lo ba mama president te mese bima na ngope yao nga batinde na ngape ba photo na chana ngate mama pe azara osa ba chacho na ye ba lingana na bango na papa na biso on dirait que mama na biso pa zana bana msuli banda wana to yebite wana secret kak to ya poto lo bate on dirait mama na biso ndenge batu balibara par rapport a kosa la pe mukolo ya pa president to mona ngope na France eh Macron eza na ngo problème te si ko papa president buta mi bali na biso ba africain soka za na mo mwasi moko o ya zali mukolo na ye ataku tu ba bota a roluka kaka nini moi jeune fille yepe papa na biso president a yebi na ye ndenge ba kutanaka eh bokutani na bango bazai kope kota na kati bref mama pesa za azo ye ba jete sali na za nga na problème na oto tolo sala analyse ba kenda na ngo bongo loko ya mobali ba ndeko sala te bazo swana swana kaka mama pazo ke na ba groupe na ina ebo ebi na matonge ona pesa ba nga long vie place ba cafe za ke bele pe ya banane ya ba rwandaise ermo pe mama pa no swana ba ndeko ne ba tu nyoso ba ye ba ke azali rwandaise eh na long vie wana ba yebi na bango soko okeyi na matonge na long vie bakutana awa na Belgique papa papa pa respect na mama mutu la mutazara na passé na ye na zone ba mabete mutu la mutazara na passé na ye ah, passé ya mama salike étoile na ye azara hein lobi moi sa mokonzi papa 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 pa ndenge ba koma bon bref wana zaki na okaka to bano ko sala moi biographie ya moki. Donc pour yba ke, papa mokonzi abalaka ni mama na biso azana ndaku ni abalaka pe yendeko. Papa mokonzi abanoko jwe PG, awe bisandeko yo mwana mboka na nga. O comprendre? Yo za za za. Ye azaba murare awa. Hein, o mwana ka ba re ba re ya azali, azali ndenge sa ra Congo re. Ba re re. Ah, moi si pe a o ben de ka filmet. A so baka, ah, nga yi na mwa na mboka, nzo kande politike za bongo te Gisèle si koto koti kote no. Tanke mwa na mboka to bende o Gisèle, mama presidente, aza. Papa si ko otan ou makamwe simbi, loko la mama za ki ba mourari yao. Avantage, e za la ki ya ba mourari yao. I fala ki ke ba ke nukuta na president aza kuna. Baki no kokuta na pe na president na biso kuna president na biso to yebite so baza ba cousine na ba cousin na baza ba cousin na cousine na mama na biso bango na bango batakota goma kuna ba pembeni kuna ya mulali hawa kandeza kanyakero ya mulenge kada zo baka ba kombo nenge kokana ke na lobi na ngabongote na bikaneza kaka nyakero nya murenge ba manyamurenge ba nyankeru bo ndenge pesa la kikaka wana papa na biso pe azana makila mususu pe bangole ye pe mama na yaza ki étrangère a bo étrangère ponani to kangami ba frontière angola pe to kangami ba rere pe to kangami na ba bandeko nde sikoyo mama pe ba yaki kozala tangu bazali papa tikala kolinga makambu wana te po papa yebi tango ba rere ba kota na mboka. Papa, oyo le père, oyo ya chapeau, le père ya titi, atika la kolinga ngote po apresia ka ya ngote epa ya nani,
ya papa ou ya koti se la biso rais. Papa tika la kwa apresi angote ayebi saka ya lobi. Ah! Nde konanga. Yo ye na batu oyo bakadogo. Yo ye na batu oyo. Toso ka muna kona bangote. Okote kamboka. Muta pesa kaya kosa bibenga na batu oyo. Me azo ye bateke mwana na ye aboti na barere. Mwana na ye asange si makila. Bomona kake papa pe amekaka skoko benga na bango bango pe babaka te toloka na boete. Biso toloka na kasoto koti na mboka. Yoko pesa biso parti ya goma. Oko shina biso te biso fotozwa babenga ango soki nini. Place bomoni. Mwana ndokola usua mizisiya na tongi bandako. Siko e batikala na dette morale. Pomo kile bonga. Ye papa na biso oya barere. Tangu papa titi atiki biso. Abengi mwana na alobite. Yo papa abino fwa regle. Tito kota wazaka papa nanga adoptif. Ti biso tozolo ba munoko yoto. Baka toko benga peple na biso. Loko la biso ba bengani biso kuna makabwa ba utu na ba tuti. Loko la biso ba bengani biso ye a ye bisaka biso soto otisye. Tolongo li sekula. Tolongo li se school. Ye akopisa biso parti wana. Ndenge nini papa na yo atelemela likamo. Na makamo ele kaka toko lo bangote. Bref, tosa li kaka kare. Makamo ele kaka po ba bengana ba nyamulenge ba biyo kotoko te kamboko yo te. Papa titi aboyaka. Bon, papa titi sikoyo. Aye pe kokufa. Soki pe malade. Toyebite. Soki pe pona nini. Toyebite. Après mwana abengi. Papa nanga akufi. Adoptifi. Yo pe papa na sali nini akufi. Yaka bakor papa nwa sinyaki. Bo pe sabiso otoza nango bezwen. Yo koma no mokonzi. Excusez, nga peple nanga ba bengana bango na ba wuti, na ba genocide wana wuti, na ba wutu, na ba tuti. Peple nangeza na bezwa mabele. Toyoka naka, sangema, likamba mabele sangema, yo na yanga, nga na kobimamboko yote. Yeboka lobaka kobimamboka nana lisasi. Na kobimamboko yote, yango kutu na boti na bino. Na kobima na mboko yote. Na botina bino. Makinga aza 50 kotoku. Na banyanya kaka. 50 pe. Kote ya basasa. Alobi nga na botina bino ya 50-50. Yope makila na oye bi keza kote ya bangula pe. Donk toza biso nyo ka mokili. Sinye bakor. To, na upe so pouvoir dans la miable. Sinye ka bakor. Pouvoir eko sala nini, eko kende na yango, na kimia nyonso. Liboso, nde mwana mboka, al retira ki signatira. Abi, signatira ngo zane ya masolo oyo. Ah, don nga na signe boye, te bako lapide nga. Abombe la idepesye. Nde sikota nga bombe li idepesye. A Monica ke so banana ko pe ba fungola ki emiso Fayulu nde ko zwe lokola yo zo kende bokoti ka biso ape ale mwana pa mwana mboka aka signé sikoyo IDPS e bakate sikoyo bani ko se repentir ba kanisaka ba fingi bato ba choli bato boyo kanano vato kende musika Denise kako abanaka ko lela poto kota na yo Giselle Denizo kaka banda kolela, ngai na kokufa, bino, ba tribalisme, bolinga ke kolobo ete, biso mtoto banda kala, biso nyoso, ba sakatae, ba nani, ba tabandundwe, ba swahili, ba mongwe, ba nani, ba mbuzae, ba tuakasaye, toza rabatu, moko te waka bonaka lelo pona pouvoir. Ah, president liboso, ezara so pete oto oka kasavubu, to yepe mobutu, na ebite so mswa leka na kati. Ba tete la pe ba leka ba tebele na yebi na ngate. Siko. Tu wako kabona ka lelo. Bana mama
Boyo kabina moko e lelo Denise ya tichuli po oye bakende onanga Gisèle ozotala nga zonga poto. Zonga poto e mingi bakitaka kuna bakamaradi ne ya Belgique bakitaka kuna bazonga. Ayebisa bango penanga awa na ko sécuriser binote pouvoir eza partager. Eza ngo suka mbono bate wa ngo balubi. Yo kande Gisèle. Steve Wemby, moi je suis gêné. Parce que tu me l'as tenu dans ma vidéo. Bon, maintenant, la zone. Hein? Laissez-moi tranquille. Parce que tu me l'as dans ma vidéo, va être tranquille. Ma zone. Pardon. Oh. La côte à ma cambo, elle dit qu'elle a ma moko. Hein? Hein? Ma zone, tu t'es. Pardon, Bani. Baké, tourne. Le frère du président Jacques est à la DGM. Donc ce courrier-là, lui, il est au courant. Eh, pardon, Bani, Boti Kangaï. La réponse, mais nous, sommes à la moko. Boti Kangaï. Hein? Ces enfants-là ont leur tante et oncle direct. Ils sont tous là. Par racine. Patron, ils allient. Eux doivent répondre. Moi, je vais répondre quoi? Eh, pardon. Mbani! Moi, tu vas aller à bébé dans ma boko. Il y a un an. Moi, tu vas aller à la couille, ça va aller à la couille. Au filet. Ma caboacamé. Aujourd'hui, je vois ces vidéos qui marquaient revenu en force à côté du président. Alors que quand je combattais Kamer seul, Vidier est en face de moi. Pour Kamer. Aujourd'hui, le président le pont, la quête à Conrad, n'a pas la naïna qui est passé au président Bot. Qui fait la liste? L'homme puissant Vidietchma. Et voyons quoi ça m'a dit. Eh, pardon, Badi. Ah, bon, ma la couna, c'est bon, couvre. Pouvoir, on va porter la bison. La monnaie, peut-être, est-ce que tu as aucun pouvoir? Bon, on va porter la bison, donc, on quitte. Bah, on se la finit pour la pouvoir, pardon. Bon, les missions, on a un camout. Voilà. Bino moko boyoki, Denise. Oh yo moi c'est Mundela baneko finga bato Lubumbashi a finga bangala pona pouvoir a monique muto yo baza azala ki penda ko finga mukonja mboka lelo akoma pemina mukonja mboka o kutu yeba Bundela aye ko comprendre ke bakambo ango bakoki na mote ngam na lobina mungo na ngate soko yo ko meka na nga o bloquer yo boyoki bolanda Denise ndeko na bino a lobby vérité. Bandeko batu bamone loko yate to vanda na IDPS to mona ba boma bango ya ko boma bibembela ndana kisuki 40 soki pe 20 basala ni reaction ya mkonja mboka to mona te et putain ya ki ceinture na ye to lobanini soki mkonja mboka auta penza na IDPS papa na ye yenda saki na IDPS bato liboso to ngato mona ba bongi ezaza bata IDPS lokwa to mona bata IDPS ba bongate bazaka na parlement debout donc tinjeu tinjeu donc zéro bato IDPS ale pela oyo zo talanga yo finga kabisoti bino ba mongo ndepo la lokoso mbongo bolimbisa ngaba. Yo finga kabiso tala eloko alepe loko sa malamu enkana lo bande nande kono ya mwasi azonga na ye Belgique avant ke bo lela ye azonga na ye Belgique po bibembe na rappele bino bibembo elala ka wane zala ka pena ya ba kouze propre ne frère propre ya mukonza mboka boyoka reaction baloba ke bakufa na corona bibembe landana Gisèle, zwa banana yo, zwa ba klik ete klak, zonga poto. Zonga Belgique. Oko kufa no pamba na yongi o yo lingyo landa kune zate. Ta mousousu pe mo bana zo sove yo. Ta mousousa lingyo ya na pays de liberté. Eloko yo ko sala. Yata na Belgique. Porter des plaintes. Bino de ba femme congolaise ko bo lingwe ko bo ma bino ata bozo nye okwama. Ata ba obwa ke lo soy po yano ye mo kwa bozo nye okwama. Nande mo fesa nye ongyo. Me yo kaka.
bo lingwa Félix bino taba lingi bino tata ba bwa ke bino soine longi bo lingwa fe ombomoni ke moya longwa pembe na mwaso ne zata bali e abali mama na biso yo mariage religieux civil po azana mitindo mwasi onde muta simbi mpifo yenda simbi la chose eza yote Denise eza yote nani Giselle muta simbi mpifo yeyo muto yo abenganyo na mboka na yo moko yayano ayemba bapekisa yayana yo lelo yano abenga bato skoba ya osala ni ya finga ki bakongole bazalu ya finga ki aloba kiti siko ba tali bola munete en principe mi bali ya ba africain ba tala nanu oza parti na bango zana mobali africain na poto eh ya zana mkandate ozana mkandate boye so azu mwa sa mundela kimi akeli bela aozonga pete bo mengwana ba olia kuna yo asundoli ona bana me yo soko zui mobali moko bo abali apesi mkano ko zonge na papa ba na taza na afrika obenga e me bango te a okepe kopte ake libela sopa boyi kuna ke aoli ngane basi mususu yo komi ya kala. Boyo kakate. Oba no sa musala na benji kozo nyo kwa mozo bota ba noza dezenfo mozo sali sara mobali. Ole kisa mibali ya biye. Ero na kutu mobali ya sala kate loko te ozo pise ba arjan de pocho. Komo regrete. Regrete na o mama. Tant que ça me sali ça, mi bali afrique. Et ça va nous sauter, mais sur 100%, 90%. Et après, le gros, on boit dans la toilette. Et le gros, il boit comme il a kiffé la toilette. Il m'a dit, le gros, t'as ça, t'es. Sali ça, au moins, il y a un zongi sérieux. Bazongi sérieux, bon là, mon penda, bon, ma sérieux, na casa, au rondima. En tout cas, bazongi sérieux qui toque au Giselle, quand on a mouté ma zonga Belgique, pour bolingi ko yo kate. Si qu'on zon lela lela, pour pepe congolais saladini, yano a finga kit. Quand yano mouta leli, mboka neza en zambi, tout se paye ici bas. Ta la balobi, na 2021, moutou nyo sa reporte charge na ye. Bino wananza ba obbim sa bino na poissa. Bo kadisi mi, bino bo sa groupe, Congo ezo bongate. Bino groupe mo bo sa nani bo liya mbongo a Congo bino moko, boko lela. Lelo bino bo moni kaka mdenge mizise na biso kombe kombe. A wanga ni bana na ye moko. A tini rezo susu finga bana. E lelo to komi ni susu na mobali mususu. Yeyo, papa moko da tindi ba nyonga mwasi wa botele bana. Ba bengana ye po ba kangi mutambu, mutambu. Kuna pe kombe kombe simbi sa nzungu pa mwasi andako. Place nzungu simba minde place makambo izalaka. Giselle ba ebiso nizwa ba na zonga Belgique. Ya kako porte plainte awa loko la za prezida ba pension alimentaire vimba. Soko lingoli ya mbongo alo konso ya mbongo. Bate la vina yo. Po mwasi ya Rwandaise ako rate yo te. Mama ou ako rate yo te Giselle. O mwone la ketan mozaki na peye de liberté a na poto. Kuna ye muta simbi makambo. On se moune te moubali azo talata banate. Bon kwa yko komprende to ki mana yo profite. Ta msou moubali azo salabwe kobo maete. Ba refoule e kara keno govanda kuna. Ta msou bazo sove yo vi. Yen nenge ta msou azawa na mwaya lobezate. Ta msou soka lobili kamumoko ba pesi yo sekret d'eta. Eza politik. Ba kobo maete msou su. Abne to yo kaka. Ba msou su ba lobi atambo la kana ba chaye ba binoko. Soka zo lo ba foba yoka. Place kinga kache yoka. Ba kolobe la bino ndenge nini. Bino mwa mwona kitesa kuna te komedien nyoso wakufa kabriske. O poison o nini. Yende ba yaka otige la biloko Na lo bila nge logo teo na sina tiga makambo. Komedien nyoso wakufa ka o diana o nani. Nde plasi ba yaka otika bambongo mozui. Kasezaka kande mwona pululuti. Pululu ake kingakati lelo lobi okuna kati motema. So pe bakore simba kite. Ba yaka otika mbongo pa ya pululu. O mwona kite. Ya mama na biso oya keneko longola lino. Ba makamusu sebi maite te wakaki kaka mama na biso Denise mute eko kotika. Na lobi elo kote o je rien di. To lobi kaka. Denise ye wana ya ticholi. Ndeko ne moko kuzini ne propre. Yo benge ale enregistro abwa ki bloko na rezo sosyo. Biso to zyo ango wapi. Ndeko ne moko akomi ko enregistre se ke loko ite. E loko ite.
tondi mako nde kone moko kuzini na ye okato okaki Rosalie wana o mutu moko akenda sokuna ba poisona ki fi moko boy bobosa ni sola Rosalie tande o evite ki songe na ye io Rosalie mbombo ki tu tuzamo tuto ye mana ki la fi to boy na ole kaote parce que statue na na peut-être na komi na route na komi songe ndegeni Rosalie Gisèle a passé un moment mon très difficile à Kinshasa. La réalité, Nazolando très bien, papa. Nazolandayo. Gisèle a traversé une situation mon très difficile. Même Bissot, c'est vraiment impensable. Je ne pouvais pas imaginer que Gisèle a quitté subir le bloc en Dengoana. Oui, et l'autre, il y a un Dengoana. Nous tous donnons parfois besoin de Tumba. Il y a voilà besoin d'artistes, de un poète. Gisèle à Linga Félix, la statue Félix à Zalakanango. Nous avons tous les mêmes à Zalakanango. À Zalaki, quand Félix a commis Boué, normalement, ils allaient un impact direct dans la vie de Gisèle. Gisèle a dit dans Moussala, à Osa Moussala, à Osa. On parle de temps à Koumou, à Koumi. Il y a une mission à Koumou. L'obaka qui a sali ça, Félix. Et il y a Bani à Bruxelles. Qui demande Gisèle à Kinshasa? Félix a bandé au sala, qui est président ou à Lélo. Voilà, tata la bango, vous me comptez en a commis à s'installer la Kisa Sabana dans un temps à paix pour la côte de la place au sein. Mais Roseline, tout bon été, Gisèle quand même a dérangé, a dérangé dans les Camerounais. Mais Gisèle a dû subir une pression, il y a pour sacrer de la part de votre grand frère. Une pression où le coup de matin était en complicité avec la Bossinaï. Boyo qui est grand frère Naïe, Félix Yemoko. Alors où je te parle, Bazo Tinda Bata, ma soldat, colonel de Soukous, Ayati Lopola, Gisèle garde Naïe ma porte. Alors les gars, avec quelle intention? Gisèle a salué dans la balle à président Basaliwa. Maradike. Aussi quoi Gisèle n'a pas Pakolongola. Gisèle garde avec elle. Est-ce que Gisèle se dérange à quoi à Mata Nata Rosélie? Combien ça fait plus de 14 millions de personnes? Maintenant tout le monde s'en rendait dans le gala de ce qui soit là. Parce que la raison quand on veut faire mettre Gisèle de Nazarada, il y a des boutons salés à la misère à Congo, c'est Gisèle ou comment? Même que Madame a l'ingé présence au sein de l'été. Mais si on est là quand même, quand je sais. Bon, Bandani, il y a l'ingamba. Mais mon bal est à coincé. Est-ce que vous êtes sûr que vous êtes là-bas, tout si quoi, Alors, je te parle, Batindi, colonel Mousso. Colonel Mousso. Colonel Mousso, Batindi, n'a pas le colonel la garde. C'est pour quel motif d'abord? Pour la motif Nini. Vous savez, Lyoka, l'immigration a notifié à Gisèle. Oui. A notifié à Gisèle que. À Koki, Bazak, il fallait pas convoquer que Gisèle pour la bas ça y est, communication avec le président, que le président ne veut pas que Gisèle Azala. Et hier, pas plus tard qu'hier, je parlais avec Paul Mondela. Je vais le dire à Paul, mais Paul, quand vous serez quand même la raison, on a dans ma bamba, il y a président. Comment même l'immigration sont menacées, il va en quitter au Kumba, il va au Kumba, il va au militaire, il va au Kumba, il va au Kumba, pas contre la nation. Mais Roseline, c'est quoi ça? C'est quoi ça? Ah bon? Qu'est-ce que je fais avec Félix Nini? Qu'est-ce que je fais avec Félix? Mais pour la Nini, vraiment, dans la zone, moi, vraiment, et comme il a point à Boué, Nini, dans la zone, comprendre, hein? Ah!
Congolais et à l'impile. Au soukia. Tala le royo. Rwandais a bien un bino. Nano l'élite au chola qui va congolais. Au coura. Zela nani Alain, pour la vena katia mutuka, alors ce que je propose, nazo koma na ndaku et je te relance tout de suite la poto sur le labien. Kasi mbanda zo sabote yetu eza bombanda. Kongwe koma ya bino. Na ba lempile okino kubenga Rosalie liso lobo yo tokole kana réseaux sociaux ya bobosa na kanoki o ba otay ko empoisoné mwana mwasi moko bwa utaka soki Angleterre ba kola na ba Rosalie wana kaka Rosalie ande yo bege mwenye enregistré o mwenye makabe komi na réseaux sociaux pe bi politique na mino bosala kuna te alempela e nkana benga leki na yo pe singa peuple congolais pardon na bo soto yo sala ki o ba peki sa ko yo kakate. O mwete pepe kongole sukola maboko tokoma otala kalo kwa ndako e zika. Tokoma otala kongolo kwa ndako e zika. Nzamba sala bikamwa. Tolembi. Tolo babwe bandeko na biso kaka o ba kote la ki maraba pouvora. Na ba benda nzoto ba kenda api yo. Boti ka yebo pese taba zomo na tanti lelo. Ide pese ya mwane koma ko lela. Baza ba, ba tonge la bangwata boutique ya pambate. Baza kakuna na parlema debu. Balia kate, bazo ba fonksyo te, bakumande ko lela papa titi, bakuma oke na cimetière na ye, ko lela rakuna. Oye bomba ne ko bima, mama Gisèle, zonga poto. Mboka wana, ekoma na ngo ya ba Rwande. Rwandaise, azo refulo na mboka na yo. Monda l'anver, Kongole soko fungoli misute. Talande kono Zairoise, talande kono RDC bazo refulo ye. Nanani, mitinde ute pa ya Rwandaise. Allez-y comprendre. Banane bazo dirige mboka wana. Lokola yo ozara na sagesse na intelligence te. Yaka ko koma bi komela. Po ozamo muta makunya. Tam supoza muta cimetière. Lokola yo ozaka animé par le fanakwit de ya tribalisme. Teka mboka wana. Ngana oto ozanga mbokati. Ndeko na bino ba refuleye. Epa ya Rwandaise. Hey! Titili! Goup! Alain Pela Giu, et tu comme son toseka, ton lela kat, ngai na, na kauka mungongwa. Bozo tika bandeko, na msoba kufa ka, banda bino bo mela ka, bo liaka. Banda kwa maka pa lelo, bazo refule bino Giu, banda kwa gombe Giu. Bo tiki, hey, hey, hey. Bo bundi awa, bo tindi kombe, kombe yako bundi sabatu na corona, apwa beta, miziki, miziki zonga, peple kongole kota na distraction. Giu,
Mama nyonga bango mama mama otalanga ta mama otalanga mama mbote nyonga bango nyonga peuple wana abongana onyonga nyonga biso mama nyonga yayo ale pela ozwi ke yemba nzembo mususu ke no yemba nzembo ale pela yemba nzembo oyo yemba kikumisa Kumisa, ale pela, kumisa. Omoni karma ya nzambe. O finga ki ba kongole ba jalou, ba nini, toko ye mbaza mwana mboka. E bo kenda wapio, baza kariba babaso, baza akaka. A vous le clavier, li kam na motete, a vous le clavier na sale analise. Oko suka mabe. Président, zo finga peple. Peple ana pe vota yote oza elu par peple. Tomoni pouvoir ya koyiba, boyo kanenga fingi peple banyama. Afin bon homme imbécile, Yoka. Alors, ma bonne, on a la mienne, moi. On a parlé de moi, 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 Président Moko Eneu, Président Moko Mabe, Abomaka Peuple. Afinga bato bano bundana ye bitumba, ba kombantaba. Bande konanga bato baza sans cœur, bazanga motema. Nabino bato bozo ya kokote na bokozwa karma ya Nzambe. Nabino bato bozo ya koloba bokozwa karma ya Nzambe. Giselle, yo wana ozwi karma. Zonga poto, zonga na bana na poto se repentir, bunda pona Congo. Ole yo kutu mtoka yiko konseye atika konyoko la pepe kongole abiba kuzoba masasi na bango ba nyama afingi bango ba imbecile batoyo kasi bino IDPS afingi ka bino tibulumbo betele maboko wako manisika wana bando kubino mbotala boza ba nyama pepe kongole prezana bino mutafingi bino toko bango tina franse bande ko Felix aza ko sambwa ndia ko sambwa o bozo tala sikoyo president mombabazo futi sa e facture hotel afuta kitelo kwa awa pe na pota bana ko beta ba cheque alinga kya kima nzoka nde ye azuzungisa mwasie Giselle nzoka nde akosa babota bana mibale nzoka nde mwana misato aza o kanenge mwana makamba kombe kombe bande ko yazuzungisa Giselle na pota sa sombelienda ko na Belgique Mbongo wa peple kongole bo finga banyama. Bota la president na fatira hotel. Gadi malakei konsambela konsambela e Gadi nakei konsambela konsambela e Dala makamona kutani na yango na mangomba Makamona kutani na yango na mangomba Pastera bandi kote ya Abandi kote ya kome d'habitude E komi na tango ya mabonza e Pastera lobi bato ya 100 euro prière spéciale Bato ya 100 dollars prière spéciale Bato ya 50 kamwa spéciale Bato ya 20 bizeneti kaka e E bongo biso bato ya mabende mawatro Pastera lobi zambalinga kambongo wa mabendete Papa pastera lobi zambalinga kambongo wa mabendete Mbongo wa mabende Oh, mongwa mabende, makelele na lola Pastera lobi nzambe, aina sirtu basantime Mongwa mabende, oh, mongwa mabende Mokolo bosusu mondi mianzala Mianzala ye kolele la papa pasteur Alobi pasteur sa fait 3 jours na non na l'été Papa pasteur mi kolomi sa ton na non na l'été Sa fait 3 jours na non na l'été oh Olie pasteur alouke la ye solution Yo kaye alo ya pasteur na mondi mianzala Fuka mato sambela eh
kama to sambela tolongo la milimo ya nzala depuis ka milimo ya nzala ikitana mokilio mondi bianzala na kondima na ye ya fukami pasera bandigi ko sambelela ye abashinde bayondo barondo ba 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 Shente bere yondo boro bo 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 Santa bara yondo boro ba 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 Shikangoro ba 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 Milimu yanzala big man anzoke amwano ye au nom de Jésus Ezalaka Yesu Christu zoko koma na yo gege Komo ya gege e uti wapie Komo ya molili bo ebi soto ebi te yawe Kombo ya bosa bolo e uti wapyo Jesu Kriste de Nazareth kita osala ye Kita osala ye Kita osala kombo na yo e koma ya kote kisa Kita osala kombo na yo e koma ya kote kesha Oh kadima omoni makambu na kutani na yango na bangomba